Natuni yo, oza kotala ye, eke wapi? Epa nani? Tata na yo. Yango yo pesi ba yo pe noko oza kondima. Zonga boye nalobi, zonga boye. Kasi koko akei nango kaka. Te fe yo nalobi akei epai te. Lebre, zala mayele. Yoki? Oza kobimisa te mpe boke kotika yango. Soki mapata ye asali constat que no TV eza te. Asali problème moko boye soit amediembeke. Ngai na perdre mwana na nga. Pona television oyo. Zongisa ngo na ndako. Zongisa na ndako. Loba opesa nga mbongo na ngai ya. Opesa nga mbongo na Tiango boye. Nayebi so mabongo. Bongo asali cope na ngai ke normal. Yo oza kosala makambo tuni mama na yo te, oza kosala makambo oyo. Oyo ndako ya tata na yo. Desordre oyo bino boza kosala ngai nalinga yango te. Opesa nga mbongo. Banga bongo asali mosala. Nasali mosala oyo toyoka na ngai na. Bakangi biso nde kokanga. Oza sala je. Benga obimisa nde TV na ndenge na bino mibale. Yo otika kuna. Saka wala olobelaka. Opesa mbongo te. Nga mutu na bote nilobi akopesa mbongo te. Oyoki? Yo mutu bota ye. Yo mutu bota bopesa ye mbongo akozula wapi? Mbongo ya kopesa ya kozula wapi? Okopesa. Na biso okopesa mbongo. Nakosimba yo nzoto yoki. Ozwanga na fulu, yokomisanga mpe moto yaya na peso nini ye. Ozwanga na fulu, yokomisanga mpe moto yaya na peso nini ye. Akufa labio. Kanza. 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 Papa. Kanza. Oh. Banda tosololaki makambo ya préavis, balocataire nyonso namoni bazobouge te, pio kimia lokwa likambo eza te. Ngai nasololaki deja na bacommissionnaire ke naza na baporte ya ndako, boluka bato. Bazobenga ngai na batelefone, mosala Nzambe position. Mais awa nazomona kaka sui mosala Nzambe sui kuna kutu ye sa aza ne moto ya bavoyage, nakipaka ye te, sui kaka. Namoni yango suspect. Banda nga nayeba yo Kanza, nanu naloba likambo te, nazwi décision ewumela boye te. Ndenge ewumeli boye, namoni yango clair te. Kanza, namoni yango clair te. Nga asalaka nde yo olobaki. Sikoyo na comprendre te. Moto yango jour okota ana lupango mpo opesa baconvocation, aye okuta mondele nde apesi yango, ekwei na maboko mondele. Sikoyo nga na osala ndeni? Ti lelo omoni nga mo nde navandi boye, elekela nga bongo, na osala sikoyo. Namoni likambo clair te te, namoni yango clair te. Kanza, namoni yango clair te. Toningo obimisanga nani? Nga naza faible na lupango oyo. Etomebeli bien, bino mibale boza awa. Yo ozali na lupango, ozali na lupango, basola bana miso mwasi na yo, ozali na lupango. Wa beau-frère na ngai, bani ndenge nini okende na commune ozwela balocataire préavis? Atakeki yo bana na miso mwasi na yo, balocataire basali yo nini? Mondele mbala ya na kanza nyonso boye yaya. Biso basali omoni yango bien te. Mabe nini yango alobi? Ezaka mpo na dignité na ye, aza mosali na Nzambe, jamais bakobanda osakana na ye. Mabe nini yango ye alobaki? Napesi yo 48 heures, otika lupango. Ya nini? Soki lupango te, ongola osala eyebi kaka ngai. Ya nini? Otindike mpo ani ndele, otindike mpo ani, otindike mpo ani. Impoli, akokende te, kozalaka awa, okozala awa, okozala awa. Aloba mpe 40, tokotala ngai na yo nani yaya namona moi liboso to na yango babotaka liboso awa likolo mo benkoni mo boyoke kotindika mobali na yo likolo benkoni. Bato oyo oyebi te, bato oyo oyebi te, yoke kokotela bango mundele. Tokotala ngai na yo, tokotala ngai nongai na ndako yaya, ngai na yo nani yaya, tokotala. Ozwanga na fulu, yokomisanga mpe moto yaya na peso nini ye. Ozwanga na fulu, yokomisanga mpe moto yaya na peso nini ye. Akufa labio. Bien, omoni olema boye ni makanisi ya mosika. Avanda bo nasani nasani mpasi oyo namona ngami nandimaki yango padu bompunga. Padubo Mpunga bavandi na Kabongo Kasongo attaquant mino de Bolu Sport. Alongo na Zamalek. Alongo na Zamalek akomi na Bolu Sport na Turquie. Padubo Mpunga na Kabongo Kasongo babisaka milava. Ah, mais comment mwasi okosala boye ngabi te eza ye te eza satana. Chancel Mbemba, Mbemba Chancel Demidie, Chancel Mbemba. Chancel Mbemba, Mbemba Chancel muninga Papi Kader. Chancel Mbemba. Akangaki Cristiano mabe. Tala match wana Porto contre Juventus. Juventus de Turin. Moto abeti koleka Chancel Mbemba aza te. Mpo na suka basalaki nde Chancel Mbemba interview. Yango moni oyo bonosolo interview. Oh. Enosolo interview. Yani, omi journaliste. Problème nga na bino eza problème ni papa. Ndeko na bino aboyi libala. Mais azokosanga te mama biso. Oyo monene azwa na ye. Azo bilamba ngazo basapatu. Mais azo kosanga te mama biso. Eza problème yango na TV na biso. Eza problème yango na TV. Eza problème nini? Eza problème nini? Bof to sabo. Non non propose idée. Hein? Okoki kosomba TV mwa ya sika. Ozo comprendre? Nga nazwi TV wana oyo ya mama atikela yo, nazwi na yeli yo. Donc tosala nde propre nga na yo. Opesi nga la na ke ville ata mwa 32 pouces moko boye. Hein? Ya sika na kati ya carton. Nga sikoyo nazwi TV ya mama nayeli yo nayebi te so eza ide mabe parce que eyala bato ebele e makambo ezokamwisa bango Guy Omeonga Alain Masikini nde bato ma Masikini baza ko se déranger bango bakala na poto baka na kini te bolinga bayeba mais là vous juste teva mama teva mama yango na bi te nake otala bof na proposer proposition soki akolinga. Omoni problème eza nini? Nga te bokosomba TV ya munene ya suka na ville oyo ya plasma ya gare koleka na kondima. Mais mpona Rebecca TV eza souvenir ya mama na biso. Mama te soki mama bino te lebwe mama bino atikili eloko. Mama bino atikili eloko oyebisa ngai soki eloko wana mwasi akima nango. Wana okomprendre ngai yo. Te yaya kimi nango te yaya nango na palais. TV wana eza na ndako. Yango na bi tobeta ba tobeta cop. Yo pesi nga la. Nake na paye 32 pouces na yeli yo wana. Hein? Atala yango pe te. Na ndako na moto atala yango aza te. Tellement eza te va kala. Et puis donc emona bi elakisaka su te epela ku même pas. Efandaka na yango wana. Donc zela nga chez bino lobi na ya. Lobi. Zela nga lobi na 11h. Na 11h. Na déplacer te na zela. Ah, na alarme wana opesa yo mm. okende opaye TV. Mm. Opesa nga TV wana. Oui. Parce que eza eloko ya maa biso. Ozomona grande na mona na. Eh, oza na raison parce que eza nde mingi mama. Eza souvenir ya mama. Eh. Eza souvenir ya mama. So omoni ba catholique lelo balelaka mama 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 po babi valeur ya mama. Siko nga nde ba valeur ya mama ya biso te. Mama otikeli nga eloko bi souvenir tala nga na eloko oyo natala te mwasi akende nka boye epuis natiki yango ndenge mama ya biso ekwa katolike asede mama ekwa katolike basede mama te bobzakadi tozwi solution déjà bakomi nde eza te nayeka na eloko moko ya moto ya leme retour nde nga ndako tina nasombi biloko te olobaki ya no ozonga azongi te nafuna longo awa parce que moni pango nakolinga te nafana tie mwasi mosusu na ndako awa bamona kende na mwasi mosusu bamona ko eza coterie tribal ozo komona donc natie na mwasi na ndako te et puis bilamba na olata omoni pantalon jean nayaka na oyo nabianga senge transport ya retour zela zela mpe transport zela mpe transport. Ozwanga na fulu yokomisanga mpe moto yaya na peso nini ye ozwanga na fulu yokomisanga mpe moto yaya na peso nini ye akufa labio hôpital ya Roma banga ekomaka ndako na ngai makila kosila ntango nyonso na nzoto Yesu na peso nini ye ozonga na fulu okomisanga mpe moto Yesu na ngai na peso nini ye. Mère, ma pasteur, maman, bonjour. Excusez, hein? Papa ça. Hein, maman? Abimaki mama. Ma pasteur, Nzambe alobi tolingana. Ekomi hein? Justement. bien. Bonjour papa. Merci. Pardon papa, nalingi nasola na yo. S'il vous plaît, s'il vous plaît papa, s'il vous plaît, pardon. Nayebi koza kolo mpo tona ndimo na bino te, s'il vous plaît. En plus, natunaki ti naza mpe na problème na bino te, s'il vous plaît. Te na ndenge ya mabe te. Te pardon papa, naza vraiment na posa makambo te. Ngai nabotama, nakola, natikala kobunda ata mokolo moko te. Ebongo na kibomwana nayebi makasi te, na kimokolo naluka nayeba yango. S'il vous plaît papa. Wana eza makambo. Nayoki makambo nyonso olobaki te, s'il vous plaît. Naza na posa bitumba te. Ti liboso na ndako. Toza basali ya Nzambe papa. Kota TV. Non non. Ngai papa biso azalaka raste chaque fois ndobaka non violence non violence ekotanga ti eke pasteur ekotanga na motu nanga non violence hmm. s'il vous plaît. Papa naza na likambo nini nasola na yo eza nango likambo mabe te nayebi ke oyo esi elekaki eleki eh, homme de Dieu toza mibali toza mpe bato tozotanga nkombo ya Nzambe na minoko na biso nayebi ke badire na ngai to mpe bareaction na ngai Ezalaki mpenza bien te liboso na bino. Mama Tide, l'homme de Dieu Kosi, bolimbisa. C'est juste problème na ngai nasola na bino eza ke boyebi citation oyo nazo vivre na minute oyo. Awa na ndako mundele alingi ngai lisusu te. Aza tellement fâché na ndenge aliseki te. Nayebi ke oza na langage ya bantoma. Solola na mundele, sengela nga bolimbisi papa. Esi na mesani awa, na mesani na bino nionso awa. Kobima awa vraiment nazonga lisusu kolala na eglise ekosala kitoko te. Ekobima lokola naye kokabola ye na yaya na ye. Limbisa l'homme de Dieu, bosolola na mundele kuna navanda awa. Ozomona mosala Nzambe, yo oza l'homme de Dieu, nga mpe naza mosali na Nzambe. Ba prière oyo ozosala na oyo nga nazosala, bato bakanisaka esika basala Nzambe baza, problème ezangaka te. Na sentir force na yo. Oza veritable mosala nzambe. Yo obondeli nga na bondeli ezo tia mundele kimia te. Nde ozo mona na komi combati makasi. Pasteur Itiaka. Omoni na logique na nga nayebisa meme Tide biso makambo ya bato kipa yango vraiment te. Te namonaka. Makambo ezo se passer chez bino en tout cas naza vraiment nango na maîtrise nango te. Je ne sais pas eza au juste nini. Problème eza mosala nzambe. Nako kobombela yo te. Moto oyo akufi abangaka kopola te. Moto mpe basopeli mai, mai esengelaka fo epolisa ye. Ngai awa navandaka na nsima mwasi. Wana nde nayebi. Oyebi eh? Sikoyo mwa promo elekaki kaka ya mokie, mondele akie koyebisa ba famille, nde omoni balingeli nga sikoyo boule, bayebisi nga nabima awa. Entre temps ba problème nionso eleki ya na lupango, mundele nde moto abandaki kotinda ngai na reagir ndenge wana. Nde nabi te nasolola na confrère na ngai mosala Nzambe aza na lupango, parce que soki yo osololi kaka na mundele, mundele abomi kaka moto, esili ngai natikali na ngai awa. C'est à dire eloko pena na ngai nasenga yo, salisa ngai, salisa ngai ndeko na ngai, otika ngai te. Ozomona bana dejà bazolala kuna na eglise bamona nga lisusu nakende kokosa lokola ba retraite mais retraite te eza dejà kozonga mama na kati ya eglise ekosala kitoko te. Mais papa eh. Oui maman. Te yo te. Nga nayebi bato mibale soki babalani. Divorce soki bakabwana. Divorce eza na commune. Bongo sikoyo ya obanda koya ko expliquer makambo na bango na ndenge. Nandimi te babalana. Babalana bakende na commune basisa makambo na bango. Nandimi te babalana. L'homme akenda komi basisi tobalana officiellement kobimisa nga c'est-à-dire nini koloba ke nakende kozwa ndako tokende na mwasi na ngai c'est natika nde lupango na kasi okoya bobalana papa bokende na commune kuna bakoyebisa bino nini bokosala na commune. C'est bon, toutefois c'est bon. Et pardon eza puissance oyo eliberaka. Oui, nasengi pardon. Na Matthieu chapitre 6 verset 11 Yesu azoyebisa ntango ntango kosambela bolobaka ke limisa biso limisa masumu na biso nde tolimisaka baninga. C'est ça. Le pardon eza eza conditionné soki ozolimisa te bakolimisa te. Bref toza na problème na yo te. Na oyo opesi biso lokola rapport tosolola na mondele que je sais que mondele ayokelaka nga au moins que aza wana décision ti na suka mais tokosolola na ye ndenge nyonso akoyebisa ngai décision nyonso tokoconclure nakopesa ye komitungisama te tene ozotoka kanisa moto. Mais ba kozala libanda boye c'est combien de jours? Papa. Kozaza ya obanga boye esali combien de jours? Oh, tozokende déjà une semaine hein. Ok, problème te. Nayebi te, namoni mpe c'est comme si mama abimaki. Oui. Ah, mpe mwa ya mwa pasi okozala no libanda soki tosolo na mondele. Bongo oza numéro na ngai te. Eh, naza numéro. Eh. Mama osunga na mai te. Mai nga nasombi te, osungaka te. Ah, toyo otindi madame PDG. Bosola ne calme hein. Babana te, aya kaka mwasi azwa ye bafandi epai na bango. Oyo obalana na mwasi na yo, obanga nini mpo okenda komi mwasi akobenga no lokola mbwa te, mwasi okobalana. Mais soki ayaki na esprit bitumba, mwa esprit nde okokota. Mais gloire à Dieu kaka mwa ekoloba. Ozwanga na fulu yokomisanga mpe moto yaya na peso nini ye. Oza leki olandi ngai oyo nga natikela libenge mama nga nakolaka na pasi na yo mikolo nyonso te nakolinga te leki na nga souffrir toyebi oyo nyonso eleka tobosana nyonso esi oyebike nga beau frère no sauve nga nga kozala boye te Bofringo asunga nga na ba ndenge nionso, naozanga ba 200 balles te, naozanga ba 300 te, eza mpo na yo. Et alors nabi non, tozosola masolo na loyenge, na kofandisa ba tata ba nani nini, tosololaka. Mapata aleki yo ya ngai, tokola na ye boye, toza moninga na ngai, yo ye makambo na ngai nionso, ngai makambo na yo nionso, afi na yo, meme na libala no ti ezosalama na Bofringo. Tokoluka trouble ekotaka te na foyer chaque fois likambo ezala boye ezala boye na ezala boye toswanaka mambo ezanga ntina leo libala eza te e ngai nanga na propose boye lelo mofingo akoza asombi motuka mwa ketch nga mosala eza te ya mapata nasi ozo comprendre ke non yaya aa na pasi ya leki na ye nga mosala eza te na souffrir ti so bofingo asombi mwa ketch moko boye wana nga nabula ata taxi mais fils azwaka ata un franc et puis mbongo wana oyo ndokota ye moto nobomba yango versement nyonso na osala parce que naswana beau-frère ya bino asombelo motoka nga nabulaka na nga comme ça mpe aluka mpe moyen nga kofandaka parent kaka te fo azwa ata mwa geto na mopanzi te yo oboyi no mpe libala mais beau-frère na mawa na mpasi oyo nayebisa meko comprendre nga bino akosalaka asomba ata ketch nga nabulaka ata taxi yo ozwa mbongo wana donc motuka eza ya yo mais ozongisele kaka TV wana ya mabe wana oyo ya demode eleka kutu donc nayebi te so ata ndako ya babola TV wana ya susu te leki nanga ta place tokokoma ta place place oyo ya na wana ya na yo azali yo ondimaka na souffre kaka boye bofa ndimi kasomba ne ketch moko boye nga nasaka ata taxi so oboya soko yanga komosala taxi azwaka nini likolo ka mwa eloko na tefa kuki mapata J'espère ozo comprendre ngai. Mm, elati yo mpe mpasi na ngai elati yo. Moi ta titi na ngai tina vandi. Te mpe so mpasi olela te. Mais non nayoki na mpasi. Eh, yango tozongisaka TV, tozongisa TV eleki na ngai. Mpasi nayoki eza ya yo te. Nga mo namiyokeli mpasi, namiyokeli yo mpe mpasi. Po ntango ozobeta lisolo ke no bon frère abandaki ko aider ngai. Ane kopesa ba 200, ba 300. Et puis ya mikolo nyonso ya pamba pamba. Kasi yango balobi ba profitaka na sima mutu. Eh. Na sima 200 ba 300 na o profiter na eloko te. O créer ata cabine te. Okoki kosomba ata velo na yo ou bien ata moto na yo ekotilaka yo. Laissez le temps au temps. Siko temps tokomi. Eh, tokomi siko temps ya mutuka. Eh, mutuka siko ozongisa kaka te. Pona azongisela ye te. Eh, on osa pe ka bien nde on boya. Pe pusa nga pe na mata pe peut-être likolo. Te vana nini kecho na siko yo nde gérant. Eh, nga gérant. Siko na bando kumba. Ngai moko taximan nga moko nga gérant kutu te nga naka taximan so nazwi mbongo na ye kotela yo napesi yo mais nga fin du mois boyebi kaka bopesaka mwa salaire na ngai nayebi nde nakolia ti. En tout cas nayoki mpe na souci na yo taka oza ya mobali. Merci. Nayoki yo po soki opesi nga conseil te moto mosusu apesa nga conseil aza te mais na nyonso oyo olobi wana soki andimi kosombela yo ketch asombela mpo oza beau frère na ye oza noko ya mwana na ye mais soki eza mpo na tv. Non. Nakopesa te. Papa, donc prière na ngai ezoloba eloko te. Donc souffrance oyo ngai dans souffrir, donc yo boyi ngai nazwa likolo ya TV wana. Ozo souffrir mpo yo moko olinga mpo yo nde eh. ozolinga nde omvuama nde na TV wana. Esimba te, ekende epai moko te. Oza ndoki yo. Merci nandimi. Yo oza ndoki. Nandimi. Donc yo moto olokaka nga na libota. Nandimi. Oh! Omoni yo, désormais soki nga napesi mbongo ya ndako ya biloko kolia, koliaka te. Yo mpe soki opesi nga na kolia te. Ba motema mabe. Ba motema mabe ndoki. Eloko ya nga moko. Eloko na yo. Nauti nango libala. Eza eloko na yo te. Oh. Eza mama bokilo na ye. Ya mama bokilo na ngai. Ya mama bokilo na nini? Ya ngai mama bokilo na yo pardon ya mama ya ngai Ya mama na mama bokilo. Bo sikoyo na telefone osala ngo nini? Ya koko ya mwana na ngai. Yo ndoki yo. Yo mfuta bato yo. Nandimi. Na boyi na nga problème ya koluka makambo na boyi. Eh, ozosanga eloko ya nga moko. Nga mona uti nango na libala. Yo zwa yango kende yo se ya asombela okedi. Ah, ozali mwana yanga na lopango. Ndenge ozali ndenge mpe nazali. Ah? Batalaka bino na mobali baso batapete na lopango oyo. Mobali azali na lopango oyo. Yebisaka ti. Amopesa amopesa baordre moko amopesaka te. Ye amopesa yango lopango oyo. Azali na lopango oyo. Oyo mobali na yo nga nasepela na yango ti. Oyo mobali nga nasepela na yango. Oyo maboko ti. Ozala na posa nga natula. Mama, mama, mama Kanda. Papa, nayebi te mpo ani mwana alinga nga na foyer na nga nazwa kimia te. Nga mpe nayebi te mpo ani mobali na yo apesa badroit na lopango oyo. Ata nai na lopango oyo. Ata mariote. Bazobomba ye, bazolesa ye fufu. Aliaka na mbongo ya ndako te. Oniko? Bondi, papa. Mama Kanda, s'il vous plaît, bozala na bolingo, boza famille. Mundele aza ya na yo. Olie ya kogangaganga boye kitoko mingi te. Boyebi ba milieu tozali makambo ezalaka ebele, basongisongi bazalaka trop. Tolingaka te makambo ya lopango ebima vraiment libanda. Pasta. Parce que eza toza déjà famille, s'il vous plaît, kita na mongongo na. Oyo ya zoba, oza ya zoba, ya zoba. Quelle impolitesse. Pasta mamusu na boyo oloba awa. Papa, papa, eh, oyebi nga. Oyebi no nga pe. Ye moko yemba ko basala mbali. Bana nie, papa. Nakoma na koloba bien, poka nakoma na mwasa ma pasta. Nakobotela pasta. Boso na bipe na sinika ozanga makambo oloba. Nakobotela mbali tosi. Yemba yango. Tosi alata kala na na koyiba yango. Poli. Soko ata ndenge otambola. Yo, malédiction oza na ngo. Nakoyibela kobomba yango. Soko atambola soko ata soko atambola nzela soko. Lokolo lia lokolo lia ne fufu ndako moko okotele wese moko. Obosani grâce oyo aza nango. Continue kaka. Continue. Biso bakopota yo. Continue. Mundele. Impoli. Impoli. Yo ne impoli na mbali na yo mpe oyebi yo mbali impoli. Mono aza na impolitesse mono na yebi te. Pasta. Bamosusu naza na maîtrise. Akomankaka na maîtrise. Ozomona abangaka te. Moto azomankaka ba pasteur tongo midi mpo okati mpo manke eza te. Voilà pasteur. Ndakangamaka na toge. Asasandaki lamba te. Yo. Nga préféré na ngai kaka. Moyibi mosusu koganga boye ezalaka bien te. Alors quelque soit l'erreur ya beau frère na yo, soki ozoganga boye okokita meme valeur ya sœur na yo. Likambo nyonso ezalaka na solution, bo traiter yango calmement. Aza leki na yo, otika makambo oswanaka na ye, kodiskita na ye. Nani akoma kimia te na ndako? Ozalaka Akoki ta mankanga. Aza leki na yo. Yo oza lokola mama epai na ye. Soki problème eza ye, okoki kobenga ye, ofandisi ye, oyebisi ye tala boye, tala boye, tala boye. Mundele tant que alingi mobali na nga te, nga na ye pe tokozala na Mama Kanza. Natula mpo na yo. Nga na mibali bakomi pasi. Nga na komi na mobali ya kimia. Nga natula mpo na yo. Na mboko mibali ba pasi. Nga nazwi mobali ya mosali na Nzambe, mobali ya kimia. Eh, na prefera ye bongo. Akangama na toge apeka lokola yo te. Akangama na toge atokaka baza na soba bapeka lokola yo te. Yo moto ataka yo yoko na prefera mobali na na prefera ye bongo manke nga impoli mwana libebi. Napesi dati raison mwana libebi mwana libebi nango mpe balotaka mobali na yo mobali fa bia longwa nde lupango mpo nga tozala bien nakoti kaka mpo na pasta nakoti mpo na pasta mpo na yo te mpo na obango na eloko te onga nde nabanga Sunga nga Impoli. Kasi ezo déranger ngai soki ozoganga boye nango nyoka mapasi. Pasta na masu te. C'est bien afanda na lupango. S'il vous plaît tozala na lupango s'il vous plaît. Tension ezo déranger soki ozoganga boye ezosala bien mingi te. Faut te ya moninga no pasteur hein. Merci papa. Mamusu na na lingo lobango te po eza soni. Na bomba dignité ya ndako na biso. So na bimisa ngo awa. Na bino bozali bokoyina pasteur wana. Comprendre? Nabomba yango. Chief abombaka sport na toyina te s'il vous plaît. Fatigué, je vous donnerai du repos. Ngonge umeli nazomona rien likambo na nge umeli ezosimba to ya yo lobaki nakozala moto nakozala mokila te ya ese ya yo lobaki nakodefisa ye nakodefa te.